Ozali nani, ozo luka nini ya en Australie, ozo luka nani, bayo kayo. Uko la tafuta bibi. Mini mama Jésus, bino moko bomoni kuru ya kabota ndenga la tiki toko, bien sapé, moi na Australie a solo. Kuru bana Europe, bana Bruxelles, Paris, Amérique, mobali ya ozo luka mwasi. Azaka na Australie, mobali moko ki toko, bota, kuru la kisa bomona ndenga la ti, baluka la sima, ba mwana yo kuru ya kanabiso ya Australie. Azoluka mwasi mwasi nyosa kondima abenganga abenga Mariette mwana Australie ya solo solo ku sema kiloko bakusiki ndio niko natafuta bibi yeyote yule mwenye ana iko tayari na mimi sio mchezo natafuta bibi sasa ku sema saba jiabone mu jiabone ku Ariette Kilumbu Shembo TV ndio kabisa mu jiabone kwa Ariette Ariette Kilumbu Shembo TV TV masole za wo Ok, Kourou Toyoki, okozwa nouvelle na yon zamba pambola yo Kourou. Toko koutele mama Jésus Jésus akeyi na kati Australie. Abosanate, honorable bambote mingi kuna bazakuna. Toyena Kourou azoluka mwasi nete ko tia yesiko yo popo mwana bo lukele mwasi bande konyo sa Australie. Oyo bazali awa. Bama biso, ba lili sele, ba honorable. Surtout honorable, lukela Kourou mwasi. Il y a des gens qui ont besoin de moi. Si. Bolinga, ban à Paris, boya, ban à Londres, oyo à Maroc, Allemagne, courazo, luka moi. Si. Bye. Bon, abonné, et Pariette, Kilumbu. Chembo, c'est ma Kilumbu. Chembo. Ma soleil, zawo. Bye.